Biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso pomo ya kolobeza te mingi ya kolobeza te. Bonjour, bonsoir, très chers internautes chaîne YouTube. Il y a Bisso podcast. En tout cas, un grand merci à vous. Un grand merci au Sénat notre dé où nous avons Bisso Pema dans mon collègue Kaka Nengezalaka. Donc, un grand merci n'a abonné na Bisso Nyo. C'est beaucoup c'est toujours s'abonner na scène Nabino ou Lingamakas. Il y a Bisso podcast en tout cas à finir ensemble jusqu'à la solution. Pour là-dessus, quant à moi, votre humble serviteur, Watakin le lion de la presse congolaise, car Nengezalaka limon parce qu'il y a une maladie. En tout cas, pour la bataille, la pessimiste suprême, il y a une zone qui est Zalaka. Et je remercie mon équipe technique, na Sima Caméra. Et nous avons toujours je suis mon gars petit Kabou, mon Tchangou. Un grand merci aussi dans les trios, donc les trios depuis Angleterre, à Londres précisément. Donc les trios, Bambo, Tenabino, Kaka, Nengezalaka. En tout cas, très chers internautes, il y a chaîne Nabiso, il y a Bisso Podcast TV. Voilà, les autres a précisément na disika Tchangou na commune ya Kimbanteke, c'est l'avenue Libération na quartier Mpanga kaka Nengezalaka na église ya Espeko Bangunza. Donc Espeko Ngunza tokoyeba Bangunza bazaba nani? Bangunza basalaka nini? Est-ce que Bangunza baza mingi kota bukoko to baza koto pe mingi koto ya christianisme? Alors ba détail belebe beaucoup seront venus pas ya bango moko to kusona bango kaka Nengezalaka to kiti awa sur le terrain na église na bango ya Espeko Bangunza oyo zo bongo na disika Tchangou précisément na commune na Kimbanteke na quartier Mpanga sur l'avenue Libération kaka Nengezalaka to koti skola kati tutala bongo ndenge nini église na bango evoluaka ndenge nini batambolaka apoto kota skona ba détail monsieur kaka Nengezalaka. Restez toujours branchés, on se retrouve juste après. Merci. Adiga
La langue aussi est un fait. C'est le monde de l'iniquité. La langue est placée parmi nos membres, tuant tout le corps et enflammant les cours de la vie, étant elle-même enflammée par la gêne. Toutes les espèces de bêtes et d'oiseaux, de reptiles et d'animaux marins sont dotés et ont été dotés par la nature humaine. Mais la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine d'un venin mortel. Par elle, nous bénissons le Seigneur, notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. La source peut-elle jaillir par la même source, de la même ouverture, l'eau douce et l'eau amère? Une figuier, mes frères, peut-il produire des olives ou une vigne de figues? De l'eau salée ne peut pas non plus produire de l'eau douce. Alléluia. Lequel d'entre vous est sage et intelligent, qu'il monte ses œuvres par une bonne conduite avec la douceur de la sagesse. Mais si vous avez dans votre cœur un zèle amer et un esprit de dispute, ne vous glorifiez pas et ne mentez pas contre la vérité. Cette sagesse n'est point celle qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle, diabolique. Car là où il y a un zèle amer et un esprit de dispute, il y a du désordre et toutes sortes de mauvaises actions. La sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, excepté de duplicité, d'hypocrisie. Le fruit de la justice est semé dans la paix par ceux qui recherchent la paix. Alléluia. Totani na zaki mokakwa misato nzela ya motoba tina zoku na mwana totani na kombo na Yesu kobatela monoko tuke na monoko ya moto ezali eteni ya nzoto emonanaka lokola moto yango ebebisaka makambo nyonso ya mokili epelaka na moto ya litelo ezikisaka moto kobanda na kotama na ye ti na liwa. Bato bazali na mayele ya kosala te banyama ya ndenge na ndenge ebanda kotosa bango, ezala banyama ya zamba, bandeke, banyoka to bambisi, kasi moto moko te asi asala te monoko na ye etosa ye. Yango ezali eloko moko ya mabe etonda na poison mpe elembaka te. Tosalelaka yango mpona kotondo, tosalelaka yango mpo na kokumisa Nzambe Nkolo mpe Tata na biso, kasi topingelaka yango mpe lisusu baninga oyo ye asala na ndenge na ye. Kaka na monoko topesaka bandeko na ngai, boye ezali malamu te. Mai ya elengi na ya bololo ebimaka esika moko, bandeko na ngai. Nzete ya fizi esi ebota mbuma ya olive, mpe oyo ya vino esi ebota mbuma ya fizi. Ndenge moko mpe mai ya komele ebimaka esika moko te na mai ya mungwa. Na kati na bino, nani azali na mayele, mpe nani ayebaka makambo, amilakisa moto ya mishaleli ya malamu, mpe akokisaka misala na ye nyonso na boboto mpe na mayele. Kasi soki mitema na bino etonda na lokumu mpe na zuwa ya mabe,
bobanda kotombola mapeka te mpe kowangana makambo ya solo. Mayele ya ndenge wana eutaka na Nzambe te, kasi ezali kaka ya bato ya mokili oyo. Yango eutaka na milimo mabe. Alleluya! Pamba te zuwa mpe koswana ebimisaka mobulu mpe mabe ya ndenge na ndenge. Kasi moto ajali na mayele oyo eutaka na Nzambe, ajali moto ya motema pembe, aswanaka te, avandaka na kimia, boboto mpe na kimia, ayokelaka bato mawa, asalaka makambo ya solo mpe ya malamu, mpe akosaka bato ata moke te. Bato oyo basalaka makambo ya boboto bajali lokola baoyo bakonaka bilanga. Mbuma oyo bakonaka ebotelaka bango bolamu. Alleluya! Ameni kamba kwa tata. batovuki kotambola na se na mbula mpona lokumu na kombo na ye baye kokumisa moto mokili te kasi baye koluka nde elongi na lo nsambe epe ezali na ntina monene mpona kokanisa baoyo babandaki mosala oyo avant biso ndenge modérateur motik olobaki soki bango bazalaki te mbele lelo toyebi te toma tozala banani kasi na nzela na bango nzambe toyambi liloba na yo mpe yango tozali kopusa makolo moke moke kino mokolo malai journal elo ezala bénédiction mpona moto moko na moko akomi na esika oyo mpe oyo azali ya kolebaka na kati na ndako liloba na yo oyo ekokima na kati na momumu na nzambe ezala ya ngai te kasi ezala nde ya yo mpo ngai moko mpe eza kokima kati na ngai bakoretenir moko to mibale mpo ngai mpe na mibikisa yawe nazala lokola tourne ebetaka monga pamba te eza koyeba nini eza koyeba te kasi ete molimo mosan mpe fungolanga te matoi mpe motema ya kobomba motu ya kosala wawumbu no mpe bazali koyoka nzambe totelemi nyonso ya molimo na pongi milimo na divagation de pensée oyo kokomema makanisi ya moto mosika tobebisi yango na nkombo na oyo yesu yawe esala po ete ozali nzambe molimo mosan mpe kide biso durant eleko nyonso ya mateya na nkombo na tata mwana mpe mosan tobondeli bongo amen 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 alléluia est-ce que c'est ezali est-ce que c'est ezali amen amen nalingaka esengo ezala kaka po ete mwana nzambe esika nyonso azalaka kaka na ese jamais mwana nzambe soki akomi na pasi alobaki nazali na pasi azala toujours na esengo na ngonga nyonso parce que yayebi ke tata na aza kolo biloko nyonso alléluia merci tolingi toyoka liloba na nzambe tokofongola bongo mokanda ya nzambe na Apocalypse 14 tokotanga 13e verset soki nzambe fongoli mosantu kobakisa biso verset moko lisusu tokoleka na koyoka yango baoyo babongisi makomi bakoki kofongola biso mokanda na nzambe mpo batangela biso nzai kusu ayowani kapuki ya nkumi yeya nzela ya 13 verset moko kaka Apocalypse chapitre 14 verset 13. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nous sommes debout pour écouter la parole du Seigneur. Et j'ai entendu du ciel une voix qui dit, écrit, errez dès à présent des morts
qui meurt dans le Seigneur, qui dit l'Esprit, enfin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Nous recommençons pour une bonne compréhension. Et j'ai entendu du ciel une voix forte qui disait, écrit, errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur, qui dit l'Esprit, enfin, qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Alléluia. Kapo ya zomi na mine, nzela ya zomi na misala. Totali na kombo na Yesu. Tango ekoki Nzambe akokata makambo ya bato. Toke na 13. Bongo nayoki mongongo moko euti na likolo elobi koma boye esengo na bato oyo bakufaki na bisanga na Nkolo Yesu. Molimo alobi ya solo mosala na bango esili, sikoyo bakoki kopema mpona misala na bango ya makasi, pamba te bolamu oyo basalaki ezali kolanda bango. Alleluya. Alleluya. Mono yawa inga tuka usu yau ya vova sonika tuka bwabu mayani mena yebafwa ibafwa ga mfumu inga mbeve ivovele sibafunda musalu byao kadima vanga mau makubalandanga. Amen. Kuna na ngao ndima malanda, nana ngao ndima Nsimba, nana ngao ndima Mbumba Filipo, nana ngao ndima Tomato Alanda, nana ngao ndima Simoni Kimba. Melo kola batambola kisembo na miso na Nzambe, pe bakufi na elongo yango lelo tozali esika yango ndeko na ngata oyo za pour raisonner ba oyo ba lekaki liboso na musala yo faut en rester au place ozali. Parce que ozoyeba ke misala ya bango yango etikali kati na biso toza kolandela yango, misala na bango pe elandi bango ntina malita na bango place bazali. Lelo yo malanda tika biso, Nsimba tika biso, Mbumba toyokaki, mais oyo biso tomoni tomona pe bimangu na bango ketika bwako tomona ki ndenge babandaki kosala mosala, tomona ki ndenge babandaki kotambola. Soki bazalaki kotambola mabe ngai na yo mbende lelo toza na kati ya kingunza te, mais lokola batamboleli malamu lelo biso mpe tolandi mosala yango tozali na kati na yango. Toloba amen na solo. Ebongo sikoyo bango so lokola bakufaki na misala oyo, bakufaki elongo na Yesu, bakufaki elongo na misala na bango, ngai na yo lobi tokokufa elongo na nani? Mbumba toyoka sala boye abinisaka babakabu na zamba bayaki baleba moye basolo bakanga bango eza te. Mbumba bakundie alobi biyo otanga discours otanga kozonga ngai napanisa papa malamu bama nzomba bazalaki nabimisi bango nyonso nabina tikalaka ngai yaya na babi na masina ngai na Mbumba nabi papa malanda papa Nsimba ta makei alobi ke oza na malamu sikoyo yo oyo oza na nzela olobi na biso nini atali aseki abina naza so na ntango kopesa moto conseil te nabe na ntango so ya koloba te, mais oyo ayokaki mateya ya solo elobaki batata na bino mpe ngai yo nazali asimba yango makasi mpo ngai na kopesa so moto conseil ata moke te. Tovandi na bino bambula ebele toteyi bino tolakisi bino nzela oyo kosimba nzela yango ya solo Nzambe ya kozala na ye, mais oyo kotemola kobebisa mbumbu madame alingi balofilma bia longola televizio na ya bozo bana makambo nanga bafilmaka yango te alobi akoye koloba ava ndenge
ade suki wana ndenge bamama bato baya biso nakoloba na eloko moko te ezali bikama to bikama bilembo to bilembo te kabinga na kotia so mutu te me oyo bosi bozwaki botiango na misala soki botiango na misala bomona nkembo na yawe parce que bango ntango batiaki makambo nango na misala bakufi na esengo ya nzambe bakei mpe na nkembo na bango me batiki misala bamemi eloko moko te bamemi eloko moko te me batiki misala oyo kosimba ngo malamu ye mpe akokufa na yesu elongo me oyo akobebisa moye misala na ye elanda ye tomonaka yango na bibembe mosu tokenda okoma place ebembe boye mutu bokonde kosambela na ye ube frère ube mwana ya ndeko me omona bakulu na baye yembe eza komelama makambo eza komelama makambo ya bamystike eza kosalama wana misala elandi to elandi te seke ye mpetaka azali na bomoi akotaki banzela wana ketika bwako alleluya seke ye mpetambulaki mabe yango misala wana tozwa kosala lelo yango ekolanda biso oraisonne na nini baoraisonne nde banda kotonga bato baoraisonne nde banda kofinga bato baoraisonne nde ozalaki moto akanda ya bitumba ube baoraisonne nde ozalaki moto akolemba alleluya maintenant lelo eza raisonnement ya baaye na biso ya bakulutu na biso mais biso moko mpe toraisonne tobitia na kati na ndenge na bango bazalaki estce ngai na kotika bilembo nini na mokili misala na bango elandi bango yango lelo tozali apo me ngai nayo mosala nini ekolanda biso na nini alleluya misala nini ekolanda yo parce que tant tomonaka makambo wana tant mosusu olimbisa ngai na bunda na kau sikapisi yango etikala papa bonoyebaka lisusu naza koteya bakulu na baye epa ya papa Jean bakulu na baye bazo bandi dozele bandi su kofinga na mote ntango ya motema ezali na mwa mopuse mwa makambo wana tokakosala alleluya ezaki ebembana na mona papa moko besolindeko na ya namona ntango nasisi koteya nazozonga moko na ye ti pembeni na ngai mbala mona mpe mbio na dila ndefu ya naza kobenda kaka pwa ngai na pasuki awa ye mpe kuna monoko nyonso epanza makila kasi toyebembe place basambeli basali me bakulu na bakutaki wapi seke moko na kati na bana to na bandeko basalaka ekili moko donc mutu wana deja misala na ye ezolanda ye ya mabe sikoyo yo na nga lelo misala nini ekolanda yo ya malamu oyo tosalaka to ya mabe oyo tosalaka na bandako parce que ntango tozali ya tozobima basantu biso neti mais ntango tokokoma na ndako na moto azwi ezaleli na ye alleluya ndenge tozali awa tozolakisa ke tozali bana nzambe po tolaki bilamba ya pe mais ngai nao ntango tokomaka na bandako place totekelaka na mosala place tokendaka kosalela mosala totambolaka ndenge nini tovandaka na bandeko ya libanda ya eglise ndenge nini ntango bandoloba yisu azomata kokoti lokola aza na lukamba alleluya aza komata kokoti lokola aza na lukamba telemi na ekweya lindalala naboti bokela yisu yaka nde nzambe nebeti moka akolanda ti akokita ye na maboko na ye akandi azwi atie na motu ya motu moto abikaka te ye ngana tokomata soki ndenge bango bande komata ngana tokokoma na kupali ndalala na nde tokosoki alleluya mpona nini biso moko tozobenza pasi na kati na biso bolingo ya solo tokwaki tokomi na bolingo ya ngai moko na ngai moko kuna mwaye totambola malamu kintu adiki bana yango ngolo
bango ntango banai kotambola bazalaki na bolingo makasi. Napesa bino so exemple moko muta machua olingisa ngai boyoka histoire oyo parce que bele ntango nayokaka afukami aza yesu alo machua meko yeba machua ngobima machua tikali kozala ngunza ata mokolo moko te aikati ngambu ya Kinshasa akoti na nkamba akepa Simoni Kimbangu abiya Simon na ye nalingi bopesanga molimo oyo bino bosalela Kimbangu atali abi Yandre ngai naza na mpeve ya kobitikisa ata mokolo moko soko oyali mpona maladi to mpona nasako mona yo okende bamalishanso bino sokola awa na kosala mais oyo ngai moye nasala yango eza te tala bolingo bazalaki nango abi vingela na bokela ya mbumba yani wabaka mpeve ya ditikisa bana ye yangi ekolo abengi na telefone na molimo mbumba alo basolo bon comme ça le parent le roi dit Congo Brazza boya na ye ba na Congo français boya to kuta na vie parce que on est kuta na ko bakima l'état ba komi 18h ba si yoka na 18h juste Kimbangu alobi na machua simbanga na elamba asimbe pouf bakeye ba komi na vie place on a lelo place batiaka bascule ya moto matiti moyen bota boyo ka pe histoire tina mabele ya vivi eza pamba melo on se robote faut bota munene pona kingunzi parce que on est capital et monsieur RDC tango bakomi wana atalisi mbumba makambo André ayina André miyonge tumona lele biole bena ya bon kanta doit tomba talamile le miet kaizo la mamvi nduko zo mafuta tene lamba ko besi ko sala bien honte alors malango longo la bilambo ni baloza na yango zo to pesa ko ya sika ko ya pembe kwa mo tsike yango linga ka salita ta muke te machua tala na inflammation na ngai yango ipesa na kasi na ganga la miteni imagine nga naza na ya malikali yango to ipesa na permission na ganga la miteni parce que machua nza zaki douanier 22 wana bomona zaki matricule na ye boye bon nake kokanisa bomona kozongela bino kozonga timo ya lelo moya zonga ndoto kobene ngunza nilo zo so mpe lobi ke machua keba una nuri kwa Alléluia. Si on a bête histoire pour côté la bolingo ezalaki na bakulu na biso. Mutaye pa inaye abi kitezo ezali yangai te. Amemi pa ya ndeko na ye wala ina kitezo wana. Est-ce que lelo tozo ça est là? Facile. Bolingo ekundi biso. Na kati na sala pour. Respect. Ya musala muninga moyemo nana. Les représentants légaux, mesdames et messieurs, en titre et qualité, nous voici aujourd'hui réunis au temple de l'église spirituelle des prophètes au Congo en cycle, ESPECO, afin de pouvoir pousser nos pensées derrière pour raisonner les mémoires de nos ancêtres qui nous ont quittés depuis une décennie à l'occurrence de Papa Nsimba Ngunga, Papa Malanda Mangunga, Papa Nsoni Mponi, Papa Zola Kwanzambi, Papa Landi Lutete, Papa Lutambi Lukukuku, Papa Lukuni, Papa Badembo, Mama Nkenge Ngoma, Mama Luteba Kwenu, Mama Lisiku, Mama Nebo et autres. J'en passe, sans oublier notre fondateur Mumba, qui est Philippe, qui est le pilier de notre mouvement mondialiste. Là, c'est une petite aperçu de l'histoire de notre mouvement de Bangouza. Moi, mon petit peu parler ça.
laisserez vous asseoir. Et vous êtes tombé un lundi et on a opté pour le 17 décembre de cette année. Mesdames et messieurs, je vous en remercie de votre présence à ce lieu et que le Dieu de nos ancêtres vous bénisse et qu'il vous comble de son Esprit Saint, afin de ne plus tourner vos dos de l'Esprit Saint pour pouvoir suivre ces œuvres jusqu'à la fin des temps. Et que Dieu bénisse les spécos et que Dieu bénisse les Congo. Je vous remercie. Alléluia. Vamos,
Kuna bana baise mkumbu ya mono tatanzambia kuna posha emunina la kwa safasi baja ya kuinza kwa wote kuna ndiko ye kuna penzi kuna pembazo hata mimi ile kwa kitu ya sisi kwa kwa bidha tatanzambia kwa kwa Mukubase ye mwana ya mbegu ya munandonga ke bukaya pe Oza munandonga ke bukaya pe Ok, voilà, mesdames et messieurs, car on tolobaki na bino, bomoni bongo évidemment oyo tiko le kabongo na kati, siko na epesco bangunza oyo bongo na commune Kimbantseke, bomo pena dimanche lelo ezaki pena kafu pena na lo sambo, siko wapi bate belé nzinga bayaki batu bauti musika, et puis bomo na kipe chaîne ya bino. Il y a biso podcast tokitaki pena awa sur le terrain ka nengeza laka bomoni biso pe to participer pena lo sambo kaka nengeza bomoni ba sali ba opération milimo tout le monde ba mbeli binomo bomoni ba image kaka nengeza laka donc dimanche lelo eza mokolo moko soki ba célébrer yango bazo kanisa ba oya bango ba kenda donc ba représentant légal na bango ndenge tout le monde na ba église kimbangiste eza na ba mokolo oyo ba kanisa bongo papa na biso Fomo Kimbangu ndenge pe to mona bongo pe na ba église mususu pe bakanisa ba représenter les gars na bango ba tika bango bango baza bana bakoko na bango bazali yo bomoni bazwa ki les kanisa lelo mokola yenga ya ko sangisa lisusu batu ko célébrer topi to robenga na lopoto donc ba rendre bango susu hommage parce que bakenda batika biso utakala kaka ndengezala la prochaine tokozonga nde bozomona na ebike boko tuna pena mingi ndenge bazo sauter surtout le comme senga ndenge bazo sauter bazo pesa moté après azongi sima en tout cas le kelinga makasi bomoni tofukami bazo popola babiloko anyo sola on va parler ça à la prochaine to vana vraiment ba expliquer biso bangunza baza bana parce que belé babanga bamona surtout kombo wana bangunza surtout kombo na bangunza et puis bomoni bongo tout en blanc balati pena pembe bana mikie bazo beta bambunda to ke bambunda wana kombo na ngo to koyeba ngo ba ko expliquer biso et après
tozomona pe bana mike bazomela ba mai wana eza nini la prochaine kane noto babino tokozonga vraiment pour que tosola donc restez toujours branchés na chaîne YouTube ya biso podcast en tout cas grand merci à vous ba opena balandi biso en tout cas c'est pena kitoko ba commentaire na bino et kozala pena bien makasi donc bomoni bongo to uti bongo na kilt to assister pena EPSCO bangunza ozo bongo na commune à Kimonte qui na quartier Mpanga kaka ndengezalaka et quant à moi avec votre humble serviteur Watakin 24, le lion de la presse congolaise. Donc, qui m'a pénamba en copé sa bambo tebele donc na les trios donc les trios et balobi ndenge déjà na fukami le samolangé panzani na compagnie. Il y a Bisso podcast. Le sambo panzani vraiment et na compagnie biso tout cas qui ne touche le bosso donc les trios pourquoi pas saluer aussi donc maman Laura donc maman Yabana Mutala la livre sterling tena dollar à la poche kanenge zalaka et je remercie aussi donc mauvais Ben Bala le Gaulois depuis États-Unis d'Amérique à 001 et pourquoi pas se remercier mauvais Charlie Wayungu sans oublier aussi mon petit frère que j'aime beaucoup Selby Kado Mayobo depuis Brésil et pourquoi pas aussi à saluer donc Aimé qui finit la Rossignol et maman na Curtis et Blondie depuis Brésil donc je vous aime de le kanenge zalaba donc l'agneau te ya lobité l'agneau on a déjà donc nabike Noël makambo pene kozala. OK, merci beaucoup à tous ceux qui nabiso à la prochaine toko beta siko li solo EPSCO bangunza ba expliquer biso vraiment misala oyo ba sala loko so le kelinga na mon opération mbeli bazokata basinga ngo mona nete toko tuna eza mama milimo mama telemi akomi à bonne santé en tout cas na moni loko moko ya mabeti awa. Moi de ma part déjà na pesa déjà briefing na moni ya mabete awa ndenge zalaka ba biloko mususu ba ni ngala moni onte tokozonga tokobeta lisolo kaka ndenge zalaka. Merci beaucoup et je remercie mon équipe technique na sima caméra nazaki bona ndeko je suis mbongo petit cabo ya chao kaka ndenge zalaka et sans oublier aussi ingénieur d'Obasadi ainsi que ba confrère et puis ba conseil na nyos tout na chaîne na biso ya biso podcast TV tous allons toujours ensemble jusqu'à la solution et vous allez pena kitoko maka sans oublier aussi maître Jean-Fou maître poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga kolobeza te motema eza temo emisala emonani minga kolobeza te touti mosika essentiel tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te matoye yoki miso emoni minga kolobeza te motema eza temo emisala emonani minga kolobeza te touti mosika essentiel tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te